misunga. Ah! Hey, okatelinga lingala pour na santé mwana. Mon fils, pour ma santé, misunga. Ah! Okatelinga lingala. Bandeko, misunga ezali kokatela mutu lingala te. Ezali mutuelle de santé. Oyo epesameli na batu nyonso. Employé to non employé, mutu nyonso oyo akoki kaka contribuer na mbongo mukie na fin du mois po ete mokolo akobela misunga ezwa soin na ye na bahopito nyonso ya minene ya République démocratique du Congo. Soki maladi na yo bakoki kotraite yango awa na Congo te, misunga akozwa charge na yo okende kozwa soin na bamboka lokola Afrique du Sud, Turquie, Suède, Russie, to Inde. Kala mingi te na bamboka misusu. Soki mutu oyo misunga ezwaki charge na ye mpo na basoin, nzambe akamati molimo na ye, misunga akosokipe na mort na cornea. Ata bandeko bazali libanda bakoki koadere bandeko na bango awa na Congo po ete bazwaka soin awa na mbongo bango bazali kofuta. Na misunga, ta santé c'est ta vie. Bon dimanche, Nabino Nyonso Bozali et Belé ya Kolanda rétro ya semaine kasi pona kubanda lundi to la kisaki bino ndengenini Emmanuel Chadari asalaki installation ya Ligue de Jeunes ya PPRD Henri Mouvana Evariste Bochap bango pe ba conscientisaki ba jeune ya PPRD pelisusu Georges Kamekemeki asalaki salongo na siège ya PPRD. Viva! Viva! Joseph Kabila, viva! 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 Victoire, Joseph Kabila, PPD oye! Lelo ezali mokolo ya ba jeune. Lelo tokolobela makambo ya jeunesse ya PPD. Soki oza prêté landanga bien. Lelo moto na muto akobeta hyperkite. Lelo batu nyonso tokobeta nini? Hyperkite. Yango wana hyperkite bandaka wapi? Na base. Vous comprendre? Tokobeta hyperkite politique. Vous comprendre? Hyperkite yango. Ndenge botelemi awa eza deja nini? Hyperkite. Naloba Masolo eza mukuse lelo. Oyebaki président national Nabiso, grand prêtre, le seul grand prêtre du Congo. Après l'élection à Lobby, nous sommes le premier parti politique dans la RDC. Oyo a sali évaluation après élection. Oyo a s'évalué. Critique, autocritique après l'élection. Akanisi lobby, to kende soki wapi, to ça fait évaluation à plateforme d'habito. Ni pas d'évaluation, nous sommes sûrs que Bamalandangulu, Bakolangabiso. Et là où à Liboso, to constater dans le Mumbashi, to constater que PPD c'est la première force politique. Président Nabino ya jeune, Ligue des jeunes, Yeyo. PPD viva! Soki accueilli pembeni ya idéologie à Colombo. PPD viva! Soki tomoni discours na ye, il parle pendant 2 minutes. Il n'a pas cité le nom de notre chef, Tolobi a commis suspect. C'est pas ça? Soki tomoni abandi koloba, oui mais nous sommes mais écoutez, soki ba mais écoute otanini. Maboko pona secrétaire permanent na biso. Maboko pona rais asala ke biso tozala. Pona biso jeunesse ezali nini, mission na bino ezali nini. Jeunesse nde avenir ya parti na biso. Donc jeunesse bino bozali avenir ya parti. Bino nde misisa ya parti. Soki parti ezali na jeunesse te ezali pété.
jeunesse ezali pe elikia na biso tozali kotia motema na biso epai na bino jeunesse soki lobi bokosala maso te po parti na biso ebuta ezala toujours likolo faute kozala pe oyo ya bino lelo secrétaire permanent na biso akamati mokano apesi bino responsabilité makasi oyo ya lobi mpo na biso ezali kaka bino et donc responsabilité na bino ezali monene koleka apesi bino ndingisa mpo na survie ya parti camarade espère na koloba lisusu mingi te bango bayebi ke soki basali te bakoboma parti oyo mpe ekoki kokufa te mpo biso totie elika na biso kaka na parti oyo PPRD viva! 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 Félicitations à bino nyonso ndenge botoki awa. Bakanisaki neti makambo ndenge elekanaki na ndenge ya bien te tolo bango polele. Bana ya Kabila jeunesse combattante balimwaki eza ya solo. Lelo ba preuve yango yo elingaki mona na lokola totiki balabala pona banguna. Mais lelo bozolakisa ete bozana bokonzi ndenge commandant na biso Emmanuel Shadari Ramazani alobisi biso bozana pouvoir boete. Bobanga te koloboro oyo aza nanu très fort ndenge lobamaki na mokonzi na biso Emmanuel Shadari boete ezali esengo kokutana na baninga boye boye ezalaki kozanga biso mwa moke boete eza ya kolakisa na bato mosusu ke politike ezaka mpona eza bana ya PPRD boyete tobanda kosalela yango bana mai ndenge eza boye tolakisa bango ke Kabila na Emmanuel Shadari ba très fort toza nsima na bango. La preuve c'est que le pouvoir congolais qui est semi-parlementaire elingi koloba ke baoyo bazokonza eza baoyo baza ebele na parlement boyete bango mutu bakosala gouvernement bango mutu bakosala ke na ndenge ya décentralisation bagouverneur na biso c'est que bino nde boza na pouvoir boyete. Fidélité, loyauté naye na Joseph Kabila, pe na secrétaire permanent ya parti politique Ozali Bongo PPRD Emmanuel Ramazani Shadari, Georges Kamekemeke, kolo idéologie ya Kinbo Peto pe ya ville propre, bondi melangai ki azalaki pe élevé parmi ba cadre oyo bakokumbe la Ligue de jeunes ya PPRD na niveau national. Na mwangi na cérémonie oyo esalemaki bongo na siège ya PPRD wapi ba militant pe ba militante ya PPRD bayaki ebele oyo yemoko pe Georges Kamekemeke oyo azalaka pe président ya kokisi ya Ligue de jeunes ya bana ya Manyema bundi melangai ki batoto ya Manyema bayaki ebele pona komona pe moko na bango Georges Kamekemeke oyo akomi moko ya ba cadre ya makasi na kati ya Ligue de jeunes ya PPRD. Awa bozozwa tangu secrétaire permanent ya PPRD Emmanuel Ramazani Shadari tanga présentaki ye bino moko botala ambiance oyo ezalaki bongo na ba jeune nyonso PPRD tanga bamonaki Georges Kamekemeke kolobul pe idéologie oyo ezali bongo ya Kinbo Peto. Lokola cérémonie yango ezalaki tellement monene makasi pe bato bayaki ebele lobi na yango bondi melangaki kolo idéologie ya Kinbo Peto Georges Kamekemeke toto ya Manyema asalisaki bongo mobange na assainissement na siège national ya PPRD oyo ezalaka bongo na avenue Pumbu wana na commune ya Gombe pona kozongisa lisusu siège propre ndenge ya kosakana lokola ayebi dossier yango malamu ye moko bien kombo na maboko elongo na ba jeune ya kokisi ya Manyema botala ndenge basali mobange na salongo pona kozongisa lisusu siège ya PPRD propre kaka ndenge ezalaka yaki lelo na tongo na cellule de base n'est jamais trahi le PPRD boyebi bandeko na biso pe lobby ezalaki benda bika awa na kati ya siège na biso national parce que secrétaire permanent Emmanuel Ramazani Shadari coup sur coup Moulanda a convoqué ba jeunes et puis ligue des jeunes ezalaki installé
Pana président Nabiso, Kadima, je n'ai jamais trahi le Congo. Bamonaki keza malamu parce que lobby batu so bamelaki mai ameliji batu babimaki et sengelaki ke biso to zonga lelo na tongo poto rendre environnement na biso siège na biso national propre parce que tozali bakolo idéologie ya propreté tozali bakolo batu tolingaka popeto pona to sunga papa na biso Joseph Kabila Kabange na mukitani na ye Emmanuel Ramazani Shadar na gouverneur na biso ya ville de Kinshasa parce que idéologie zali Kinshasa Bopeto qui ni propre. Félicitations na yo Georges Kamekemeke kolo idéologie ya kin Bopeto moto esaiba idéologie ndenge nini Bopeto ezalaka ezala na nzoto pe na kati ya ville esika bato bavandi. Georges Kamekemeke fanda na yo po oyo ezali kosala sango na yo ekei na matoi ya bato ebele ekomi kutu ti atoi président national ya PPRD oyo ezali bongo Joseph Kabila Kabange pe lisusu secrétaire permanent ya PPRD Emmanuel Ramazani Shadari l'homme ya hyperkit politique aza déjà na dossier na yo na maboko kala mingi te ngingantu keli ekokamwa. Premier ministre azalaki na audience na primatio pe lisusu population ya Beni basiliki na kolobake balingi lisusu komona MONUSCO na Beni te wana belema ya mardi. A présidaki mardi 26 novembre 2019, réunion hebdomadaire ya comité conjoint économique Yenani, Premier ministre Sylvestre Ilunga Ilukamba, chef ya gouvernement, wapi na réunion hebdomadaire yango tomonaki ba membre ya gouvernement ebele, pe présence ya gouverneur ya Banque centrale du Congo. Na kati ya réunion yango, oyo ezalaki bongo présidé na Premier ministre Sylvestre Ilunga Ilukamba basoulevaki pe bamonaki quelques légères dépréciations ya franc congolais face na dollar. Donc kolo oyo dollar et mati makasi pe franc congolais ekiti na se awa na kati ya mboka na biso. La réunion du comité de conjoncture de ce mardi 26 novembre 2019 a concerné comme toutes les semaines à la présentation de la note de conjoncture économique hebdomadaire de la période du 18 au 22 novembre 2019. Et la note, comme toutes les semaines, a été présentée par la vice-premier ministre, ministre du Plan. Les autres dossiers ont concerné de l'information et le premier dossier a porté sur l'état de la coopération entre la République démocratique du Congo et le Fonds monétaire international et sa mise en relation avec la situation actuelle des opérations financières de l'État. Cette note d'information a été présentée par le vice-ministre des Finances. La deuxième note d'information a concerné le suivi de la situation financière de l'État au 25 novembre 2019. La note a été présentée par le gouverneur de la Banque centrale. La troisième note concernant la situation du secteur minier, couvrant la période du 19 au 25 novembre, a été présentée par le ministre des mines. Donc voilà la situation d'aujourd'hui, les dossiers qui ont été présentés à la réunion du comité de conjoncture de ce mardi, tout en sachant que tous les dossiers qui sont présentés ici pourront encore faire objet d'un examen au Conseil des ministres, soit le Conseil des ministres qui va venir le vendredi prochain ou le prochain Conseil des ministres. Awa tokopesa ba félicitations ebele na chef ya gouvernement, Premier ministre Sylvestre Ilunga Ilukamba oyo azali kolala te butu pe moi azali kosala nyonso po social ya peuple congolais ezala toujours malamu, surtout que tokomi kokende na fin de l'année mikolo oyo tunyonso azalaka na casse-tête ya kobunda koluka ndenge nini famille na ye ba fêter malamu. Premier ministre Sylvestre Ilunga Ilukamba continue toujours kosala nyonso pour peuple congolais à vivre ndenge elongo bani.
suite ya batiweri oyo ezali toujours ko continuer na este ya mboka na biso mingi penza na Beni ville pe Beni territoire bondi melanga ke lobby ezalaki somo wapi population batomboka ki pe basilika ki makasi surtout que ba FRDC ya mboka na biso bazali kosala ba effort nyonso kasi Monisco oyo déjà 20 ans yango yo azali na Congo azali na ye kosala eloko moko te kasi ya pasi ezali susu ke Monisco yango nde on dirait ekoma nango mission moko ya COP oyo ezali kokotisa bato mususu ya mabe po banyokolaka population ya Beni na yango lobi bana ya Beni territoire Beni ville batomboka ki kaka ndenge bozomona bakoti tina base ya Monisco bapanzi batumbi bazikisi kutu tu ya pasi ezali ke olie Monisco yango alukata ndenge ko calmer population embadi bango tula mwisi ya zaza ba hélicoptère na bango ye ezui bango ekei na bango batiki population bongo yango population bazalaki na kanda tumbi bapanzi balobi balingi lisusu komona Monisco ata mukete na Beni balobi Monisco azonga place auti po 20 ans yango yo banda ya asalaka na ye eloko moko te akoma na ye mission ya ba trafic ya biloko ndenge na ndenge po population balobi balingi lisusu komona Monisco te yango ba marchaki bapanzi babuki na yango biso tozali kotuna eske population ya este ya mboka na biso mingi penza ya Beni baza na raison to baza na raison te parce que dossier pe ya Monisco yo embadi eleki 20 ans bozalaka ka mission observation bo intervenir raté en tout cas dossier oyo tozo senga na chef de l'état Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi atala yango malamu po Monisco yo ondenge komilika mususu. Et si la Monisco ne saura pas sécuriser la population, elle n'a qu'à dégager. Mokolo ya mercredi tolakisaki bino ndenge ni chef de l'état azalaki sur terrain pona makamu ya mvula pe lisusu vice gouverneur alobaki na micro ya Info 26. Après Banvula Oyo Ebetaki na butu ya mardi 26 novembre 2019 Oyo esalaki pe ba dégâts matériels pe humains ebele boye bake mokonzi ya mboka na biso Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi elongo na première dame Mama Denis bazalaki bongo na terrain na ville ya Kinshasa pona bango moko ba vivre pe bamona ndenge nini mvula yango esalaki ba dégâts ebele awa na kati ya capitale Kinlabel. Place ya liboso mokonzi ya mboka asalaki descente na ye ezalaki bongo na avenue Kianza wapi mokonzi ya mboka amonaki na misu na ye ndenge nzela ebukani makasi pe kaka sur place asengaki mbala moko na ba équipe ya OVD bayeba le plus vite possible na ko rétablir nzela po population azali na posa avage na kimia nyonso boyebake population ya Kianza tang bamonaki couple présidentiel bazalaki na esengo po lokola mokonzi ye moko akiti sur terrain solution ekozwama le plus vite possible. Asukisaki descente na ye na quartier Livulu na avenue Université oyo wapi ekatani na plus de 30 mètres donc ba misusu batika na ngambu kuna awa esengeli penza ba génie militaire na OVD office des routes pe akota lisolo oyo po nzela ezonga. Population pe bazalaki na esengo tang bamonaki mokonzi mboka na bango accompagné elongo na première dame Denis Nyakero wapi bayaki kotala bango na bapasi oyo komelaki bango population basepelaki makasi. Nous avons debout depuis 4 heures. D'ailleurs, nous avons constaté que Nangaba, pont Oyo et permet à Kabatouba ou Talemba, Nangaba, Sire, Kianza, Yangonde Mouli, Katani, et puis par inondation, Bandaku, et Dindi, Batubama et Koti Nakata Bandaku, et de Yena Kisenso, sur l'avenue de la Paix, pont et Boukani, et puis Pilon Moko ya Snell, encore une autre pluie. Pilon wane kokwea ko imaginer ba dégâts ni ko sala yango wana na tindaki commissaire na biso en charge ya énergie akita sur terrain et puis to bengisa ba konzi ya province ya Snel de bazwa déjà ba mbela kuna bayi bandeni ba ko sa place wana et puis na quartier Kabila et ndako kwei libala mibale bazana na hôpitalo et na quartier Kumbu na Kisenso ndako kwei ebomi bato mibale nde toza en contact na bourgmestre puis toye na lemba tozwi avenue Kalamu esali ba inondation ba débordement ya mai ba famille ebele
eza na libanda baérosion banzela ebukani mpe bato bakufi na bato bakufi ezala na Mbanzalemba ezala na Livulu baka oyo biso tomoni c'est plus de 10 corps tomoni déjà 10 corps mais topesi bamoyen pa ya bagene bayebisi biso baka mosusu eza na se po mameka mpe kotombola yango alors baplace nyonso oyo totamboli baka ya badese ezali topesi bamoyen pa ya babourgmestre wana babourgmestre baresponsable bacommune mpona balongola bakoro wana ekende na morgue mpe todispose susu bamoyen ya bandeko oyo bazwi liwa te mais bazwi bachoke oyo baza na badifferents centres médicaux comme ça babourgmestre bapanza na kindele koloba te baérosion esalami nalimete ndanu nalimete mososo nalimete sokopao baplace wana nyonso epuis nalimete tomoni ka ya mwana moko akangami na courant oyebi baraccordement oyo ndenge ezali ya courant mwana bandeki koleka akutai na courant akangami na courant voilà un peu en bref. FCC bazalaki na retraite politique na Kisantu pe lisusu autorité morale ya FCC Joseph Kabila akitaki pe Kisantu pour na retraite politique wana bilemon ya jeudi. Bazali bongo na Congo central, précisément na Kisantu, bango banani, Front commun pour le Congo, FCC na Mukuse, oyo autorité morale na yango ezalaka, Musée Joseph Kabila Kabange, sénateur institutionnel, Bondi Melangaike, bazali na Kisantu, pona nini, pona kosala évaluation après ba élection, ndenge nini FCC, oyo ezali bongo, Front commun pour le Congo, oyo kumba makana Joseph Kabila, etambola maki, ba autorité ya ba parti politique nyonso, oyo bazalaka na kati ya FCC, bazali wana na pointe, pona kosala évaluation ya ba élection ya 2018. Boyebake, masolo nyonso basololaki elekanaki kitoko, surtout que bazalaka toujours même moral na autorité morale na bango Joseph Kabila Kabange, oyo wapi akumbelaka plateforme na bango. Nasuka ya masolo na bango, boyebake coordonnateur ya FCC Nemi Moulania azangaki te koloba boye. L'autorité morale invite les participants à réfléchir sur la consolidation de la stratégie de proximité, jugée plutôt faible lors de la dernière élection présidentielle. Il nous faudra bien évidemment mettre en relief nos faiblesses et nos atouts observés tout au long du processus électoral avec pour souci une meilleure articulation de notre stratégie électorale. Secrétaire permanent ya PPRD, Emmanuel Ramazani Shadari, Obazobenga Mikolo Oyo, l'homme ya ba hyperkit politique, Yepe Alobaki Boye. Ce qui fait que le peuple doit attendre des résolutions qui vont amener la stabilité, n'est-ce pas, de notre pays, au niveau du fonctionnement des institutions, mais également le développement économique et social pour l'intérêt du peuple congolais. Front commun pour le Congo, plateforme Oyo Ekumba Maka, na Musée Joseph Kabila Kabange, sénateur institutionnel, Bondi Melangaike, baza toujours bon moko ning balobaka na anglais together, pour na souci moko o ezali ya développement ya mboka na biso République démocratique du Congo. Surtout que Joseph Kabila Kabange o ezali autorité morale na yango, yekutu amipesa corps pe abnaye po na peuple congolais. Boinde zalaka. Yemoko autorité morale, ya plateforme Front commun pour le Congo FCC na Mukuse, Musée Joseph Kabila Kabange, sénateur institutionnel. Tango akomaki, lelo jeudi 28 novembre 2019, Joseph Kabila Kabange, autorité morale ya FCC, Bondi Melangai, ambiance ezalaki na kati ya salle na ndenge ya kosakana te. Tangu bamonaki Joseph Kabila Kabange, autorité morale ya FCC. Tala awa, azali kopesa batu nyonso wazalaki wana mbote na simplicité nyonso. Tangu asilisi fandi, a développé muke na ba délégué nyonso ya FCC o bazalaki na kati ya retraite politique yango. Po ayeba, nini esalami, nini ezwami, pe bazokende wapi. Nasuka ya nyonso, boyebake Joseph Kabila Kabange, autorité morale ya FCC. Tangu asilisaki, akoti na mutuka na ye kaka ndenge bozali komona na esengo nyonso ba militant
pe ba militante ya FCC na ba parti politique musu bazalaki wana bazanga kite ko féliciter pe ko pesa mokonzi na bango bambote na ndenge ye moko ayaki wana na pointe ya masolo. Boyende ezalaka mokonzi esengeli azala toujours na pointe ya masolo nyonso oyo ye azali kokumbela. Yango bomonaki ye moko autorité morale ya FCC Joseph Kabila Kabange Muze akitaki na pointe na kisantu pona koyeba ndenge nini masolo yango ezalaki kokende. Mokolo ya vendredi tolakisaki bino ndenge chef de l'État ayambaki batu na cité ya Union africain pe lisusu ministre après ya premier ministre Jacqueline Penge azalaki na masolo ya bamama. Ayambaki na audience mercredi le 27 novembre 2019 na cité ya Union africain yenani président de la République Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi wapi accordaki ba audience mibale ya kitoko ya liboso epai ya président ya chambre ya commerce ya Japon oyo wapi babetaki na mokonzi ya mboka masolo etali renforcement ya relation entre mboka na biso pe na République ya Japon. Sénateur japonais azanga kipete ko affirmer que ezali déjà ko préparer deuxième visite ya chef de l'État na biso Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi na mabele ya ba Japon. Pe lisusu président ya chambre ya commerce ya Japon alobaki ke Japon ezali moko ya ba preneur ya masolo etali bongo construction ya barrage ya Inga 3 pe port à eau profond ya banana. Moto ya mibale oyo mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi ayambaki ezalaki bongo ministre angolais Manuel Domingos oyo ayaki kotika lettre oyo eutaki epai ya homologue na ye président Lorenzo ya Angola pona kokabula mawa na ba congolais suite ya bato bakufaki na ba dégâts oyo mvula esalaki. Ministre ba relation extérieure na mokonzi ya mboka bazanga kite kobeta pe masolo etali relation entre peuple ya Angola pe na peuple ya République démocratique du Congo. Circulation ya ba bien pe na batu na ba frontière entre RDC na Angola ezanga kipete kobeta manali solo entre chef de l'État na biso Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi elongo ministre ba relation extérieure ya Angola Manuel Domingos. Ministre après ya premier ministre Jacqueline Penge azalaki bongo na participation ya campagne ya 16 jours d'activisme boyebaki campagne yango ezali pona ko mettre fin na ba violence faite aux femmes wapi ezalaki bongo organisé na ministère d'État en charge ya genre famille pe enfants na soutien ya initiative oyo ya société civile oyo wapi ezalaki lancé na 1991 na ba activiste ya Women's Global oyo ezalaka organisé chaque année na ba différents pays. Boye bali susu que Jacqueline Penge atenaki na ko marquer présence na ye na ba assise oyo eza na Kinshasa ko banda le 25 novembre ti le 10 décembre 2019 toujours na cadre ya stratégie ya organisation ya monde entier pour na ko prévenir pe ko éliminer ba violence na égard ya ba femme pe ba jeune fille. Mokolo ya samedi vice-ministre ya intérieur asolaki na délégation ya vice-gouverneur ya ville ya Kinshasa pe lisusu vice-gouverneur alobaki na micro ya Info 26. Sur instruction ya chef de l'État Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi oyo mikolo eleki bomonaki moko na terrain akitaki pona kotala ndenge nini mvula oyo ebetaki na ville province ya Kinshasa wapi isalaki ba dégâts matériels pe ba dégâts humains na yango lelo samedi 30 novembre 2019 na ministère ya intérieur pe sécurité côté ya vice ministre ya intérieur boyebake ayambaki bongo vice gouverneur ya ville ya Kinshasa oyo azali kosala intérim elongo na directeur ya catastrophe humain ya ministère ya intérieur pona ko évaluer pe koyeba nini esengeli basala pona kosunga basinistré pe kokunda bandeko nyonso oyo bakufaki na mvula boyebake masolo na bango elekaki malamu entre vice ministre ya intérieur Innocent Bokele Walaka ensemble na vice gouverneur ya Kinshasa Nero Mbungu pe na bato nyonso oyo bazalaki na kati ya séance de travail yango kitoko
Mboka makasi boyende esengeli tango nyonso population azali na posa ya lisungi ya ba autorité ya mboka, ba autorité bazalaka toujours wana pona ko aider population. Félicitations ebele na chef de l'état oyo apesaki instruction que ba dégâts pe batu o ba kufaki na mvula o eleki gouvernement azwa yango ya charge. Pe félicitations na gouvernement oyo aliko kumbama na Sylvestre Ilunga Ilukamba premier ministre pe ba courage na ba félicitations ebele na vice ministre ya intérieur Innocent Bokele Walaka oyo azali toujours wana la pointe pour la population na ye. Mbela oyo euti epai ya papa mokonzi ya mboka papa Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo oyo bino omonaki makambo ezu Kinshasa akitaki ye mona terrain po amona. Alors makambo ya monene to traité zanding c'est en rapport ya makambo oyo ekweli Kinshasa ya mbula makasi ebetaki le 26 oyo bandeko na biso bakufaki bamisusu baza na bahôpitaux bamisusu baperdre même biplace ya kolala. Yango wana vice ministre ya intérieur asengi biso ba responsable ya ville tosala évaluation ndenge nini tokoki kokunda bandeko na biso, ndenge nini tokoki koassister bandeko na biso oyo baza na ba différents centres hospitaliers pe ndenge nini tokoki kosunga bandeko na biso oyo baza susu na bisika kolala te. Nde mbala moko tosali équipe technique pour na kosala évaluation tosala ezosalama pour que lundi papa vice-ministre en charge de l'intérieur akende kotisa yango na primature loko les urgence mbela ya yemo konda mboka pour que ba moyen bima et permettre biso d'ici mardi mercredi to bimisa ba accord ya ndeko na biso to bana déjà ko ndango et puis to banda ko assister déjà bandeko na biso o bazana ba différents centres hospitaliers. Mais dans un premier temps ville déjà à zoko ba ko sala musana parce que ba ndeko mususu bazana na se ya mabanga ndi ba mire ko ekoyaki bazana na basa ya mabanga neti information na zo pesa bino ko banda lobiti lelo to longol déjà sur 4 nde lokola banzoto na bango baby makasi nde to tindi bango mbala moko na cimetière. Donc musala zo sala et salemaki na assemblée provinciale ya Nord Ubangi wapi ba député nyonso bazalaki na pointe paye moko président ya assemblée provinciale akumbelaki yango kaka ndenge ezalaka sima ya appel nominal et pas ya rapporteur oyebaki président ya assemblée provinciale azwaki maloba wapi sima apesa na gouverneur ya Nord Ubangi Izato Nzenge Koloke po asala rapport ya économie budgétaire na ye ya exercice 2019 p 2020 na maloba na ye gouverneur ya Nord Ubangi Izato Nzenge apesaki nano merci na Nzambe pesima ayaki kolobaki journée oyo etikali historique po na ye po ezali mokolo kitoko oyo avali ko présenter rapport ya économie budgétaire ya exercice 2019 p 2020 ya province oyo yazali ko kumbela pesima ayaki kotangela bango point sur point rapport ya économie budgétaire na ye wapi sima maloba na ye pa député provinciaux moko bazwaki maloba pona kotuna na gouverneur ndenge nini masolo yango ekotambola tango président assemblée provinciale apesaki lisusu maloba Izato Nzenge ayaki ko démontrer bango noir sur blanc ndenge nini masolo yango ekotambola pe ba député provincial bayiko leka na vote rapport ya économie budgétaire 2019 pe 2020 ya province ya Nord Ubangi oyo komama na Izato ezalaki bongo adopté. Sans sentiment de satisfaction, je pense que nous avons réussi de faire au mieux. Nous avons présenté un budget réaliste. L'Assemblée provinciale vient de l'adopter ici en commission. Et je crois qu'à l'issue de la commission, nous avons privilégié parce que la population compte beaucoup de nous et nous n'avons plus de temps à perdre. Le travail pour le peuple d'abord. Félicitations et belle la gouverneur ya Nord Ubangi Izato Nzenge ndenge azali kokumba la province na ye po batutu bazali d'accord pe bandimi musala kitoko oyo azali kosala. Merci pour bozalaki scotché pour na kolanda rétro ya semaine tokutani na prochaine édition. Allô ngaya wa santé eza misunga Hey, okatelinga lingala pour na santé mwana. Mon fils, pour ma santé misunga okatelinga lingala bandeko misunga ezali kokatela mutu lingala te ezali mutuelle de santé oyo epesameli na batu nyonso employé to non employé mutu nyonso oyo akoki kaka kocontribue na mbongo mukie na fin du mois po ete mokolo akobela misunga ezwa soin na ye na bahopito nyonso ya minene
ya République démocratique du Congo. Soki maladi na yo bakoki ko traiter yango awa na Congo te, misunga akozwa charge na yo okende kozwa soin na bamboka lokola Afrique du Sud, Turquie, Suède, Russie, to Inde. Kala mingi te na bamboka misusu. Soki mutu oyo misunga ezwaki charge na ye mpo na basoin, Nzambe akamati molimo na ye, misunga akosokipe na mort na corbillard. Ate bandeko bazali libanda bakoki koadere bandeko na bango awa na Congo po ete bazwaka soin awa na mbongo bango bazali kofuta. Na misunga ta santé